droit na yo. Le coup la basuana na 1857, on va tellement qui va revendiquer ma droit na bango. Et sous quel pika wana te? Même la Russie na 1917, va si peu basoa qui conscience. Ba tellement qui va ça qui va marche pour pas soutenir mi bal na bango, on va zay ko préparer ba ken affront. Si tu es comme en 1982, né à qui cocotte en France, balobi président, babenga na komba mitere, c'est mitere na bo sanité. Na France na 1982, né à qui cosangi sabasi, à qui cosangi sabasi, à qui cosangi sabasi, basa qui plus de 400 basi. Oh, il y a Bengisaki Bango na Saint-Gélisée pour na proclamer journée à le 8 mars et qu'on tape na 4 à France. Wana ki koko mana 1982. Nde na France pe ba mama bazwa ki conscience. Et souka ki ka wana te. Après zaki na moi si moko kombo na zaki Françoise. Françoise Pic. Aki ko remarke ke ay ko mona ba mama o bazaki na États-Unis. Bazaki ko marché te pona ba problème o e bande ko tumsa bona ba famille ba problème ya viol ba problème ya injustice na kata mabala malgré tout mouvement o bande ki kuna basi ba telema ki po ba revendiquer ba droit na bona kata société mais ko kuma un moment donné ba makamse bande ko leka na kata mboka la bona US et États-Unis basi bazaki ko leka te bazaki ko marché te. Ne moi soana ki ko lobela sud na likambo etalike esengel ba mama na USA ba tele makape na États-Unis ba tele makape ba revendika ba droit na bango même na kata mabala ba denosaka oui ko denose o bomoni likambo zo marché te na kata ba famille na mabala na kati ya mokili pona na makambo etali basi esengeli basi ba tele maba marché ba denose. Yango na zo senga na biso ba femme congolaise. Journée à le 8 mars, ezaka journée à ma putate. Mais eza la journée autant bo sangani, bo pesaka message ya malamu. Kwebisa mwa so instrument ya sexité. Ozaka te fo mitika nzoto no po mobala lala yo pesa ombongo. Eza normalité. Ezaka to o cede nzoto no po na professeur alala yo ba tsila ba poin. Eza normalité. Et ça, maman moko, moi, s'il faut qu'on saigne, oui, bise que yondo za venir à lobby. Yondo mto kamba Congo à lobby. Naba moko biso to zali, et ça passe pour yon mona ba makambo ba benga ba mafia. O ba mafia ba kopia pa mpamba la ba moko eza la rate. Pourquoi? Parce que basi baza na moko baza basi moko baza conscient. Ba ebi nini ba osal. Baza basi bazo defendre mboka la bango. Baza basu bazo défendre ba bien mboka la bango. Baza basu bako cede te pour ba pese poste moko na kata parlement na kata gouvernement et sengeli abima na chef na ye ko chef a pese ye ba voix to chef a pese ye ba a pese moi poste moko. Et ça normal te mama. Ta oto komi moi si moko femme africaine to femme congolaise. Et sengeli abunda l'effort na ye. Aiba kenaza mayele na mayele nanga kokomisa ngane siko na zolinga so na lingi na za la president to na za la ministre to na za la sénateur to sénatrice mayele nanga de mtere komisa ngane sika wana yatela ke no cede nzoto nanga mama congolaise nzoto na weza sacré nzoto na weza ka pola mobalu akobala yo a valoriser yo nzoto no za to ke na ko cede amona bakop po mata niveau na musala fo cede po zo ba point bene ba caractère bene na université fo cede le ko zangi fo cede na n'importe qui eza normalité mama congolaise badana ko enseigner bana no ba jeune fille na kata ndaku yebisa bana no abasi na bana no mibali bango nyoso bazan ndenge moko. Ndengo zo tangi sabana mibali ba kende liboso, ndengo poko tangi sabana nwa basi ba kende liboso. Pen, nga inde na zabwe mem na klasi na tanga na lekol nanga, la pipa na kata klasi nanga yi,
basi mba ma ene koleka mibali. Nga mwona zoe msebiyo na za temwe. Na klasi na nga po na tangaka. Na kata klasi na ngayi. Bato ba travaya kabie za mingi basi. Ke mibali. Dona lina evi sa mama mboko za nimporte kite. Kati na oza na makambo ebele, oza ma kapasite bele. Nga mama nana na weka ake, lukwa na ena poto na bala na ana banda na nga, na vanda na akaboe, na sana nge logote. No! Na bina za mama, esenge na sana quelque chose. Bakleso na zotanga, ata na mboko yo, na zui musala te bangaji nga te, me mboka na nga yi. Eko za na posa na nga na okontribuye quelque chose. Mama congolaise, komo na pona lelote, mo na pona lobby. Kongo ya lobby e kamba manabasi. Basi yango banani yo ba okamba Kongo. Basi yo bazwi conscience. Basi yo baza na mayele. Basi yo baza na vision. Basi yo baombo na mosika. Basi yo bazo sede nzoto te. Pozo mwa plasu wane siko zale sengelo sede. Non. Wane eza ba role na yo mama congolaise te. Wane eza ba role na yo mama africaine te. Yo moko sengelo mi pesa respect. Libali ba tanta na bango kaka. So ki a tante yo moko se nese na yo azwi na ye. Me so ka tante a kouti kati na yo discipline. Koma discipline, loba na gana opona santi ke na zo poumune pambate, ma na zo loba, eza na batu bazo yoka, eza na batu bazo baza na gana direct. Kome na gana o discipline. Kome na gana discipline na kata page. Kome na gana discipline. Mwa si, femme congolaise sengeli yo moko, oza na ba discipline. Oye meloko zali, oye meloko zo sala. Mona pona lobby, pona mboka na yo. Na repete lisusu, ba mama bazaka na ba mutualite, na ba groupe, obo sanga na aneti mukolo ya lelo, ne na zolo babo, ba misu bazo mela masanga. Ba misu bazako bina ba dansa mabe. Eza ba mikolo, o fo bo pasara mesaji na mokili. Bo sali ba marchi, bo tamboli. Bolobi toboyi violence na kati ya basi na Congo. Toboyi makamba ko viole basi. Bo pesa biso respect. Parce que biso mtobo tarabino. Mama congolaise azo merite respect. Ozaka mama ya kolela lela te. Lokwa na epoque ute koleka. Nanani na gouvernement ya présent ya kala ute koleka. Basi bazeka likamuke, mama olive tayye langa likamboyo. Pe na komo mwona makambo, nwe komi lisu na kati ya gouvernement o lisusu ya prezo ya sika. Basi, palika kidia lelo, mama kongole palika kidia lelo, kole la lela. Mame entene osa la vine ena mobali na ye. Yo, yeba ni nozali, osa la quelque chose pour la famille na yo. Pour la bana na yo, enseigne bana na yo. Bakisa maene tanga. Tika bakidiane no, tika kolanda landa batu. Tika kolanda landa mibali. Omo na mobali anazade anadez, azana basi mibale. Yo zo ke no kota lisu mutoko ma troisième femme. Wana quel genre ya mentalité, quel genre ya ba raisonnement. Mama congolaise, fo mona musika. Bima na kata bases. Bima na kata ya ko se limite. Ko se limita kate na vi. Memo za la bana diz. Se kapasita o tanga za na tindi o tanga. So moni ke oza na kapasita o tanga te. Sala mwa quelque chose. Ye ko la même formation. Ye ko la même formation ya. Eko sunga yo lobby. Eko sunga yo lobby. Kana musala na onde yango batu wako valorize yo. Loboko epesa kaya omte dominaka. Na tindi oto ke no manke mobali na yo. Meso mobali azo valorize ote. Paske yo zela ranyos mobali asale na yo. Na souvetima mobali asombelo. Na mascara mobali asombela yo. Na rouge lèvres mobali asombelo. Eza normalite. Fou matisa niveau. Fou kolisa niveau. Ye ko la formation. Moussala ya mibali ezala rate. Misala pe abase ezala rate. Même na mboko nga la zali. Basi baza, ya ba militaire baza. Basi baza, o batsa ka couleur nanda ba peintre baza. Basi basala ka menuiserie baza.
basi basa la ka ki charpentier basa basi ya ba mécanicien basa donc na kata mboko nazali mwa sa sala ka nyoso na zwe sabino ba kondia mboko basa basi ce qui biso ba mama congolaise toko zo conscience pour na Congo a lobby tout ba ki sa niveau mentalité na biso tout bi mana vie a basse vie a pamba pamba vie a ba critique. Lobi to otombo la mboka na biso. Lobi to okamba Congo na biso. Me to okamba Congo na biso lo lenge ni. Kana ba critique na ba mafinga pamba pamba na ba Facebook. Na ba buzoba. Na ko bunda bunda bino na bino bo bundi bo zubo bo filmane ba video ya mitaka la bo partaje. Totika bizaleli wana. Totika bizaleli wana biso ba mama. Réseaux sociaux. Toye ko la makamwa malamu. Toye kulaka mambo mabete. Osali video no ya mutakala o partager na Facebook. To filme ndeko no mutakala o partager na Facebook. Non. Toye ba valeur na biso na kata société. Na tant to continue ko se comporter boye. Mibali pe mwe ba valoriser biso ezate. Mibali ba omo na biso ka tozaka na se na bango. Meto ba omo na basi ba komo bakisa. Ba omo sa ba makambo ya likolo ba mambo ya minene. Mibali pe ba ovalorize biso. Meme na kata ndaku na yo. Mobali nwa zombo na oka mambo pamba pamba. So ozu telefon. Obandiko tonga muninga na yo. Mobali pa oyo kwa mwona ndo ozo tonga. Me mobali ya mayela omo na ke mwa sa zo komponde na yelo ote. Mwa si ma bimba so a zimbongo. Yelo kalba so a zo rezone ka. Fona somba sak yo ane zo renye mikolo. Fona somba li papa, na fona somba pa, bijoua nezo renye mikolo. Non, kolate za na omba bete. So ki mongwe za, oko kolate. Oko se pesa na mzoto non. Metan ozo lata, fota la venir. Fota la venir na oya lobi, na ya bana na mobali na yo. Bwana kombye na kesi. Bobombi kombye. Eske bo tika la ka an Europe, bo zonga ka frikite. Bo tika la ka awa. Mem bo tika na bino an Europe. Me bo kosa na quelque chose. Boko somba pendaku. Mibali balinga abasa mayele. Mibali baluka abasa mayele. Baso lelo zo mwena lelo oba sali. Oba kartone histoire na bango. Baso lelo batanga bakombo na bango. Mibali na bango paske basante ki ba abasa mayele. Ba valorize bango. Yozo luka ba valorize. Esko za mayele. Yo mutena teni mabe. Elobe li mabe. Etambo li mabe. Koma mobali o valorize yo. Après son monde, je suis en train de faire des choses. Donc, il y a des choses qui ont comportement dans la société. Au moment maman Olive était là, elle a dit le gars, maman Olive, elle a dit que elle a maman Denise était là, elle a dit donc, pour moi, on l'a mis foufou na yo vraiment. On se connaît une zoom na yo. Il fallait longo la basalitoine ya fufu au bois qu'on a quatre poubelles, au cœur au bois qu'on a quatre balabal. Est-ce qu'on a des indications à femmes congolaises? Est-ce qu'on a des indications, madame? Ma journée a boyé. Bino ma maman. Pourquoi tu le m'appelles à ma riel pour m'en dire que combo là? Pourquoi tu ne peux pas faire ma plaie ton à quatre à l'hôpital? Pourquoi tu ne peux pas faire ma bandeko, ma zara, ma malade, ma famille, ma taquede, ma zate? Ok, il peut que ça quelque chose. Et quoi ça la journée à quoi ça appelle ma malade? Aujourd'hui, poubelle, il a yo. Salitwe mimi na kata ndaku na yo. Isengelo kangango meme na kata chasse, oze la bana poubelle o bane kaka, ba longola mo yo zui poubelle na yo, oke ko bwaka na kata balabala. Apozo bene na mama Olivi kate langa likambo yo, ozo ze la president soki mama Denise kate langa likambo yo, eza normal te. Journée de la femme, eza journée o biso basi, toye barake toza ba n'importe qui te. Qu'on raisonne quand on a ta liputa. Te liputa, c'est quoi? On a ta liputa chaque jour. Qu'on raisonne quand on a la fête. Quand on a tous la fête, il n'y a pas de violer. On va violer dans mon abeni. On va violer dans mon yumbi. On va violer dans mon est dans ma coin, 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 ya Congo. On va raisonner dans mon soin, dans mon yo. Est-ce que vous avez tellement, on réclame le droit ya ma maman wana? On sala quelque chose dans ma journée boye. On passe message dans mon kini. On le bake biso ba mama. Toza ben srima ya sercité. Toza ben srima ya humiliation te. Tozo mérite respect na kata mon kini. Tozo mérite respect na kata société.
Et ça normal, t'es